Nalina silika mena moni nzambe compliqué. Eloko olanda pa na ye, weza nsima. Nzamba pi yango liboso. Rika kokibi. Ako kaka chantimate. Na chantima posha kukalkile. Swakule. Kisasa makambo. Kongo mboka ya bakalikile. Musador. Koyi. Fit papa maswa kwe. Bigudi tenti yelezi. Nga yebitu na mama toki. Mama, bigudi tenti yelezi. Yo, okende wapi? Sokuza mwasi pene bakata yongenga. Yole kaka kanjirao. Yaka. Tune yo lamba ya mama, tune. Na lamba nini? Yoto loke pa mbano. Sokuza pene mwasi bakata yongenga. Leka kanjirao. Mwasi bakata yongenga, mwasi bakata yongenga, ti bakata ni manganga. Uy. Wana ngenge jaba. Uy. Abima. Kuya kujwa likambo. Papa baba to bela kuya ne malada ndani. Abima. Kasi yo kendete. Akende waka yoliyo. Yaka mbrolia ya kwa la boni. Oh, papa mwengo pesa mtuma kasi ya kwani. Mwana ngaba ajojo. Ya kisa bango. Bima. Tell me say Bima. Tell me say. Mangalinga tete. Mama tika. Mama. Sokuza kika. Bakundi papa avant. C'est-à-dire benzana mon accord. Para era ngo mwana katiki ni ngo wa. Au initiative. Nanuba kadele kwa dinga kidimala ati. Nani? Ojidi tatoy pichulingo. Oyo lubaka papa pere de charité papa bien. Azali wana tamukulu mokuti na kati lupango lukula yibike. Tozali na bana ye basi na bu respect na ye moko itanke responsable qui se respecte atamukulu moko atabela atana sengere oiza ka sovuti ma papa. Oyina lupango yibatu. Bato yisoko yoyo kuluka bazalite tini pe ba partir o kama ti fofandi ni o kama ti petit o sonu kini yo pe makolo di kolo monsieur soko moni odingi mutu wana dingi yo te ko fonseti uguya ko fonse pongi na crise cardiaque soko yibite papa bima papa yokanga papa la chance. Okofi kubima. Pesa la chance. Nde naza boye na tamboli na gena ba province na ke partout. Na tamboli ndo mona ngaya. Mende konanga ben olondo azaka na Afrique d'ici. Ben olondo. Oui. Azaka bébé chiko maneke à Château Rouge. Mon bazaka na France. Basangani bango nyonso. Mais bazo luka ba lukelanga mwasi.
mais na boyi na obi utolukilanga mwasi azate po eloko oyo elingi motema papa bolingo eza kwa mai papa bakangela yango nzela te ezala ozali mwana fongola yango nzela eleka ozali mwana po liseso yo ndingo banda opesa ngai lelo oyo nga nakoki osopile yo okubanda lelo lutumba wana ti lutumba koti esili nga moto nazalaka opesi ye masesi ah bon soko yibaka te alors papa olobi na ngaki budingo bakangilaka nzela te sikoyo ntango moto oyo oza kudinga ye moko azodinga yo te odingi ofolise na ti papa bolingo bandana na motema ya moto moko bimanga na muti matanga nazali nano nakanda nakei matanga nakuti koli ya tata sekei nabimi tongo nakenda wana koli ya tata sekei ni ebimaki 6 heures alors bima pardon na seste nalala nano pora para sinalala pongi nakataki pongi tika na récupérer père na sokolaka simonaki papa uzali ya kuluka bakatini ya mai na banani banda kutiaka mai zo bima te bongo yikusukule kuta wapi bandela lali boye na toki soit dans ya karine moko ya alukela nga mai ya kaka sitota na mipango ya ngambo kasi papa ezosimba nango tobandi boye toza famille bolingo ezalaka bongo ezala mbala esuka oyuki ezala mbala esuka oyuki oza ntoki te odingi mutu adingi metikati papa ete mokufa wana ifikomi komwasi abongaki mbali o zali yoka soni te nayo munene naye munene po nini yango ezala wana papa te pufu po nini ebongaka mpe eloni na mesi yo sikoyo ozali kibuki mwasi mpe kibuki sikoyo nini yango wana o alinga pingi na yepe moko yo bukila di tata ndikini mama kukitana eloko moko namoni bana oyo na tiktok mboka bana na bana aza kuganga kana kachika okuboma nga lelo yo ingaka obe kotaka biloka bana mike kasi ngai omonaka nga mokolo ngai naza mokolo te bongo bakata nyonso natalaka na bafilme Papa Romel Goulou. Papa Romel Goulou ate Papa Romel Goro. Makamoni ndio baba. Papa Romel Goro. Goulou. Papa Roma. Ya te yote Papa Romel Goro. Kota na fondation Issere Sariti. Issere Sariti. Issere Sariti. Ah! Issere Sariti ya Maseo Luzaye do kaso ngi kota na fondation te. Obe kota. Bonjour. Bonjour. Biluka nani? Eti. Yozo kota na lipango batimba moko lekani. Ah, ida yo foti mbalide. Mususu ezate yo tuna bisote yo kuti batosika. Oimalola au kwa. Usimbine jete. Ah, biluka. Yo nani? Na biluka maswako. Ozoluka nani? Na maswako. Bibi maswako. Tena yibi tendenga akama tidi ya Teresi. Na tuni na kwa balubi papa mwangu yazala kabiluba luba lera msuzu yena lipangwana yaona bayibi kuna yebe masoko kayojo kwa moto ya biloba loba toboni ndenge babinje na barabara azate soka yibi siye afana kawati soka yibi siye papa ngunga yaki kuluga ye azali na masolumo ya kitobo yakana tatango ngamba azana azali loba na yeta tokoluba nini papa mwazali bukilo ya nani? Ya maswako? Maswako azali lukula bukilo. Bukilo paranga. Bukilo. Kwa mwana na ya mwasi na mwana ngaya mbali. Bazali mwasi na mbali. Ah! Donc yo papa ya borori. Asante baba. Mutabiloba loba. Ayo mutabiloba loba. Yendo maswako. Ngayo yo. Janga ina jana nkita. Atuka mwana na yo azali zoba mobali. Yo moko tata zoba. Kasi mutabiloba loba. Ubandi biluba loba. Ndemo za mukuse ndenge makani. Masako. Kasi na duba yo male moko. Bon.
Je me présente. Papa Maswaku 14e apôtre de Jésus, Simbolenga, l'homme qui a traversé la mer en pied, qui a attrapé 10 antilopes, a kangé 9 mois kwa kufi pour ne pas m'embango le kaki mingi. Soit coulé, devient du dogu, devient quoi l'anga kukaka santimati, yo, tu as l'autre. Ça fait mal. C'est que Badouana Bazali n'a raison. Badouana Bazali n'a raison en prise. Badouana Bazali n'a raison en prise. Yawana makambo izumina. Po kumbo na yo bizali taramulai. Yawana makambo izumina. Tata nanga yende tata Maswaku. Moto ya botiliza. Ngai mpe moto ya botiliza. Ngai moto na boti bolodi. Mama bolodi. Bibi ozali biluba be solo ya. Mama tara, borodi azari acha bado bashenga batumba una bomashi. Kambo nini tato yo moka yeni yola. Mana ne bana ke yo bandu bi mana bandumba bomashi. Obanda vikada yo. Tango yoko yoka moto te. Ayi bindingini. Ozali mazisi. Tata nanga yoti kana nutanga. Ngama magicien. Ayi bindingini. Oja munoko lokula libula toilette ngama magicien. Tango ngai fuede. Yo moto yena likambo te. Ngai mama. Ilonga na yiri. Na yibite ndenge uzali wana papa tangu uzala kana mbai na yo tanga bande ku humisa yo na libala ubone ko umona ke ndenge ni biso to umira te yuka lisolo ngale kuteni neye na bwatu akele ki mbandaka kokuba nezo kuma mama na bango atini bango baya kutala soki biloko nini yeye ya bambanga yi kitambala bamba kitambala tangu abambi nga kitambala nakali kitambala lubi seke lelo ngane yo tukuteka para simo tutekni yetu dali na ye un mois passé lubi wazo yo kanoze akena l'hôpital zemi na kamati yene yene na kisasa tilelo tu boti bana yangu nako amani tata na ngale alikuwa yote osaka vya kindumba na bon marché allez OK je moi si wana buboti na busati lelo oyebi moto temba moko odi monoko wana izali ya solo na funguli monoko po yeba vraiment oti monoko sege uzuma ndengi dijo bimisa kama kama ndengi wana biza yola nakanga mpona uyobite mosa mpembe mosa kute zambe bombe olanda ngapona yo nakako bena kakitete kute zambe bombe yote bombe kute zambe bombe ulanda kinga pa bamba kinga kitamba uyebi bote likamba yena ngoto yokina ko kata be osesenganya ngade sande ngese ni boina yibike ayeri makambo ya libolo lipwane parce que yemu talubakina mwana ne biso kenu solula na mwana ne mubali yo tata mubimba boyo kenu tinda mwana mwasi apropose mwana mubali ke babala na hi bana ibasali na securite bana makuku bumisa tata yibiti bumisi tata yawa ngana lubibolo limkola yawa bubinga nani ule sembusi na mshapipwane neza kabritani Maswaku kosa na zabu kongo mena koma mungala kosa la cheye mshapipwane mpona nini na bino nyoso na ba grâce ko munduti ni rezo kina wabo koma beli kama mwake ngai na za mungala ngo za nini olubira nini sikoma kaungana yiri yo papa mabi olu yiri ngani bubinga koma ngai na za mwana ngasoka tima koma kopisa kama tombango donc yo loko longoli ndaku na yo na yawa wana soke mwana na yawa bubinga na ye tukubenga nini likamu nini bana bino mukuta asali mbula mbali wana na mwana na bino azubala yete mwana nanga siko adinga sala yenini adinga kenda uzwe na bwatu ndenga ukota oye yo to adinga kenda ulogo tena mpono to kwa sala yenini mwana nanga zali mabipa mwana nanga zali mabipa pusene akota kwa isute nkono ukota wa mkongana uye kupanza biloko na ndako yaka baba kama biko kumujete uyo kapasi nazara lukola iriki to ukanga lukola mwana yo tai ndizo boma yo narubie tango zoganga wana zoganga na lipango na yoto yanga nazunganga na mnogo ni yoto yanga c'est ça les problèmes problèmes c'est ça tikanga kumujete uyo kapasi ufini na yuki pati nani yuki pati yo maboko na weza kama kumujete uyo kapasi uyo kapasi kwa yaka na fino kwa yana na fino kwa bana ko kaboite utaya umanga na ndako bwinde lubana bloli yenda tiga buyawa yo tata mutoko yo soko meni masanga yo na ntina mawako te
mokolo boye ojo simaka wana mona na yo mokie oyo peti na ngai bilubaluba tikanga nakenda po oye nazokipete po nayiba za bilubaluba tikanga nakenda po nayiba ilinga nasukila na barabara oh papa tikanga nakenda po nasalini oh papa bali wiko tango mususu ajo beka tango mususu ajo beka likambo nini masako na mutamemake dingwe na mkamba wewe dingo na kamba ne uyibite haitani ngade woso mwe ngade tani dingo ah papa tikanga nakenda ko yango moto yo likambo nini so ngade dingo namona te njambe troisième vague oya corona yebi mutu oyo esi gouverneur ndengesa bato bazulira kasi ongana leti kazi ni tikanga nakenda ko papa umani ngana kazi ni po yo oh papa oncle yo na ebisio donc kolane déranger nga vraiment ton vansenga ou binanga yo pina kine na sol na décor na expliquer décor que non il faut que mon oncle et tout mone ye ya zali pamad to zali bato aleli ngana ko kulingile yo mabite je ne peux pas yakuluka ke lelo itango mususu bandeko yanga yo kamati meme noko ne yo juste nzengo ndenga zakuna na merimba te na si nana mba mwasi ne ma Virginie madikani bakoma kutia kanga musapike yo mutuzala kakuna na kisasa yo mututikala na mwana kenda ufutila ndako mwana yewa na baby ngana kudinga ngote uyuki ni mama kurutu ne yo mazina mudita masese alors souci na ngai mazière izaki ni na mona tata ndenge tata yiwi papa collation bana eza awa bana moko bakamati bana moko na pangwa izali fasi na biso bakamati tangu lokoti na mone bazotia kama titi ba fia na pembe bazala kawa alors le papa na ndenge ngai nyenzi na ngai ayina yo pa ngai nani yes na butamina mawale pa na ngai azali nyenzi na ngai oyo izali ndako na ngai ngana azali kula tata nazali kula mama oui natikali ne yoku banda zaki kindengi ayibisenga na ndenge yo koma nje majeur alors papa kuli yoko ezali vomi yaka uyibisa ngai noko tala alibini ezali buyi malgré makambo ne bino ngana kokota te mais nazali porta pour kupesa oncle en tout cas merci beaucoup avant la mona na yo na bande ko solola na grand frère nanga aza manager Giscard Moudia JC Boss Giscard Moudia azali Giscard Moudia aza manager JC Boss solo dina yena mukolo solo na ipoenda mukolo famille c'est bien en tout cas famille za prière yo mona bino aza mwasi na lingi so Giscard Moudia JC Boss ebisenga nasi sala makamna sala yakalini yaka nani osirisi makambo ngo kendilaki omoni lelo lati kitoko ko kendaki makambo panda bisolo makambo nani oyu kasi papa mi pisa oncle kitite impolitesse c'est moi ngono c'est pas normal non oncle nga ça mambo belé le quoi ba défaut na bomba na profiter le quoi grande sœur pas à nga ne toi non moi c'est mbaliti d'accord zelate oncle aza oncle na nga za yo foyeba toi na ta ya observation tout comme Beko Simba Telobi, nous sommes là. Oui, parce que nous avons une maîtrise qu'on a vu son membre belé. On a des défauts et belé oncle. Déjà, nous avons un peu de trop. Nous avons un peu de trop. Surtout moi, c'est un peu de trop. Aïe, aïe, n'habitez vraiment son nom. Au moni, Azama, moi, mais à garder, calme.
ayoka mobali olobani mais ye aoréclame mama biso abeninga litoyo nomona mwasi wana déjà on dit aza baloyenge adiscute na mama mponga na ya mama bina lingi mwana mwasi wana d'accord nakeno na malembe boyo kasi libanda ndenge na obanga nga na moto ndumba diozinga tokeni nanu banda air ni olekisi nanu air kokota nakopanza nanga mpe paraprise mutuka na yo yo se respecte ntango ozwinga okoti nanga kuna se respectaki ezaki deal oyo oyebisenga na sali to na sali te osali te yo ndo aliboma nga nde yo oyebinga te nakopanza nanga mutuka na yo nakopanza mutuka no papa nakopanza mutuka na yo yo mpe oyebinga bien te olekisi kutu niveau papa na obeta yo siko na obeta yo yo nini okasi na obanga yo okasinga na obanga yo okasinga na obanga yo obakiselanga mama nayebisi yo mwa mobalo ndenge aza molai boye ndenge aza partout Maman, excusez, bon, pardon. Soki to kutani. C'est que non, tongela ndako na pesa yo 10 000 francs. Tongela ndako te. Na pesa 10 000 francs. Mama tongela ndako te. Ebinga te tala. Vanfani tokati na ndenga na madebo tibando ne pas majwa ndukuma. Majwa ndukuma Irlande motema pa David. Na zuna nu ko pitongo te pas majwa ndukuma. Ma pas majwa ndukuma. Motema pa David tiki. Oyo tuzo mutuni na ngai. Oyo tuzo kuwa na mamoni. Olekisi na nu. Omelele bankoro. Omelele makasi. Onye kuteli ewe. Aye kokite. Oyo bake moni ngana tadi bomba. Onesa. Ndo bisa mbongo na nga. Ngako saisa ngaba jete. Ozo ninga na saisa ngaba jete. Tosola. Onolexa ngake yondo apomba. Attends au power. Attends encore lobby. Attends kita mata. Na balise lio mongombolo. Kasi penda kupe pesa pe yokangama. Ti bon soza flave. Etalingate. C'est que non père. Etalingate. Yonde to komisa ngo flave. Mama. Yonde to komisa ngo flave. Olesinga ta pamba. Yonde. Ozuku tumbongo ebele na pesio. Fanny, la qualité. Pesa contact. Non, pesa contact. Non, pesa contact. Maman, azon bo contact na carte. Non, pesa te. Parce que tu vas na pola. Maman na nge pola so na tie. Na duko, o manyoso oloba. C'est oloba pamba. Na obeta yo. Non, na obeta yo. Ok, il y a un contact. Ok, ça y est. So money ba famille kizenga la seke ndoki azangi te. Omo mutu te kizenga wa. Contact yango ya bosu. Contact yango ya bosu. Maman, un contact. Les gens qui ont compliqué. Comment vous avez commis par bango? Tout ça, baninga, tout ebani. Maman, du coup, comment présenter n'a pas noko na bino qui est au mobali naï. Donc on a vendu ce qu'on a compris. Aebaki, anande kumo ya mwasi. Peut-être que na komo naï. On l'a se plané mais na paniqué.
On a outé que Solana va tout côté. Dans un problème, penza à moi si. Et non bon de la Kanzambi. Parce que mon y a un basi mususu qui ne copie ça yo. Mais après la basi le quoi bino pour monter sur iPhone Zambi ndalo. Pour le monde est compliqué. Non il y a des cop mo bo venir na moi travailler na banque fait tout mon anai na négliger na yo tika moi na bino. Na nzela moi na bino na moni yo. Te Zambi. Zambi. Non, moi, non, le bamité. Le go est Nzambe, mais quand on réfléchit, tout n'a pas volonté Nzambe. En tout cas, on a pour ça. On a pour ça, non. Par rapport à masse, nous avons masse, non. Hôtel les alawa koto boto sur la Angela, bato la biso et ça bientôt. Hôtel. Mambo et ça siko, eux ça on a chambre. Ah bon? Mon obi qui na télémika pour na mbali. Na mtu fa na banda mbangu. Ono. Oyebi ndoza. Yoza lokwa dollar. Faut batalo bien. Ozano na valeur. Mais soza en pota bolinga balongola. Sope bagumbi o mabe bokata mbongo. Na hotel me puis na lobaka pona mungala na mbali. Na mtu fa na kima. Yo a moi si lokwa basi lokwa baba. Baba Gloria Bombeke. Gloria Bombeke, beauté, mbongo, propriété. Est-ce que Gloria Bombeke a le ranga? Je suis tombé. Non, on est en route, bébé. Non. Il te sera bien. Ah bon? Bébé non talo. Na sala nga peda. Mais na komi le gwa mutu mo sala et so aza architecte. Na nzoto no na mona ba immeuble belé. Bébé mibali balinga avant ba ebarate. Yo za 3 niveaux te. Bébé yo a 2 niveaux te. Oza 3 niveaux te. Yo ba ozanga pena niveau. Ba bengi oka tuku immeuble. Ah, t'es. Ah, mais t'es libakou dans notre mois-ci. Oh, gloire à toi, mon Dieu. Yo, comme on a un sous la madoté. Gloire à toi. Gloire à toi. Personne ne me donne. Je suis là. Maman, moi, j'ai mon coco bandana. Jamai. Na ngai pe mama zala. Na koko mema yoke. Ngai koko ngai tena joyo. Bon, fanda. Fanda. Mama, na ngai ki makambo na oloba papa zala pour ezala bien. Comme tata. Na ngai kana yeba. Soki la famille na bino bosala ndenge nini l'exigence ezaka ndenge nini la famille na bino mpona kobala mwasi exigence na ngambo na biso eza be oyebi ntango obeda efuma abalaka igeti zinut ezaka be mabele ya mama ojui tio kobelela mabele ya ngombe ga format ndinjanja attention yo jakangalo kwa mwana mokempo na nini papa tosolola lokola mikolo oza ekolo nini kongo na bese na belgique te aze mokongo bamilatre oyibi bango te bakongo bangola kasi ezaka benjamba okomona mexique oza na mexique te naza congolais ma la congolais te ukubanda kufungula badossier fungula tuna yi papa moko elungile somo na teka uta aja ilunge bato ba milak photo zo saka ya Congo papa na ke oyo ngai na yidi awa te yo yidi mingi makamba libala oui papa nga na lingi na yeba kaka na famille na bino ezaka ndenge nini basalaka nini bana kana kimpe Europe aviro pe wana
Yonga na zoloba. Mukanda. Wana ba. Bonsoir. Bonsoir. Fanda banande kuna na makambo de bara. Fanda. Ya kama. Ya. Ma. Fanda wana ya fanda wa. Tusola makambo kuna ya bara. Kanga makoloko. Kanga lomba. Papa mtu alisinga na vana. Tema. Mtu nyinyi ngo ngo yuksa mtu boy. Aya bafanya funguli makolonelo kwa porta boroko. Papa, bisho bana kana envelope kiemwe loko na kati ya kufanisha famille. Après wana nde uko kusema fati. Na sima ya kusema fati nde tukulandila procedure ndengi ikoma mapena bibilia. Ndenge za katenga mba tate esengi mbompe ya mama esengi wana sika oyena libala kwa mwana wana bako se ya banoko mpo biso mpe tozana liboto ya tesenge bango balata oza bato agitation boyende makambo yo koko luba non kutu fatire boyende mbongo kuba tia na kati ya fatire yete bona ndenga mabete on a vu sur le bas de approcher apparemment art papa salaki miri makambo eza wana na se onde mes attentes eza entre bino parce que ndeko pe réaction ezalaki kitoko te esala yenga pasi makasi alors sala effort ovandisa papa pour faire comprendre ye nazoya naza serse Mon amour, écoute ma chérie, tu sais que je t'aime beaucoup. moi aussi je t'aime beaucoup apena nini fort S'il te plaît, ne fais pas. mais apparemment vous en avez bien d'esprit. Non, ça c'est une des choses de famille, tu vois. Quand ta famille m'a besoin, il y a toujours des problèmes, toujours des mésententes. Bah, jalousie, elle est qui me fait. Moi, je t'aime. Moi aussi je t'aime. Qu'est-ce qu'il y a? Qu'est-ce qu'il faut que tu veux? Dis-moi. Allez. Je ne crois pas, au salon déjà. Oh, où ça? Nous voici. On est en salade. Ah, ça va, on est ça, Yassika. S'il te plaît. Et l'on est si ça. Je t'aime, moi aussi je t'aime. S'il te plaît, Maman, je vais vais faire à quelque chose. tu veux faire quoi? Comment ça? En fait, là, t'as pas ça 2000, c'est pas un problème. Mais il faut n'ailler pas éliminer tout ça là. S'il te plaît, on a ça. Ah, oui, constate que c'est qui m'a cassé. Ah, papa, ça m'a l'air. En fait, ah, initiative please. Chez Maman Olive Lele. Maman Ok. Ok, c'est pas un problème. Au bout de 2000, on a papa, il faut la bien. Et puis je crois, ils ont le loco et au salaire de papa qui ont la bien. Moni, c'est pas grave. Moi sikoyo lokola omoni nga liboso na respecta côté pona ojoindre ki autorité ya ko pesenga fia ko akotika facture te loko ozwi idée wana ya ko senga facture loko ozwi idée na donc pesenga force ya ko respecter o lisu makasi mais siko mone lo ezalo kwa tambola mingi antu na ko tambola bonjo kande na oleka place yo koma osokoma ofutela na ebite mais nazaka ya beba eza quartier ni Fanny c'est kozbanda ko eza programme te. Yo. Pour l'instant, Nazana no pas ya papa place Nazalaka.
donc makamanda koza nango problème te Maman, posa na ngezali ndeko nanga vanda na non non posa na ngezali nayebi te so tozo se comprendre nga posa na ngezali fanya loba bino pe boloba ta yo Fani soko lubi so na kocho njeto na mnoko nakangi mnoko nga kanga pe na mnoko ça va ça responsable yena ne ngosha yabo ya bibida yo responsable alors papa bango kuna bana lopango munene ya bango mo bafanda ka bango mibali Lisa, c'est pas un problème. Tout ça a été tout banda ko inventé boye. Nga problème na ngazali. Problème na ngazali na sana posa ya mwasi nanga. Na lingina yeba na famille na yeba sala ka ndenge nini posa na s'engager. Yango tata lobi boye. Ko swanda ko sala boye. Nyo swane za banga basima. Fio a mwindu ya tati na bino so tiki. Apo ni bino bolinganga lu ba tete kasi. Tata nanga taboli ezani. Yoko ya nano na mpanda ngo yebo yezalo kwato mwana na tato yeba na temo kanda wana yoko pisa yo $300 oyeri mo yo so pesa prepare kanga mono kuna yo so pesa prepare na se kato to mama omoni makambo o tina zo salango merci mingi na bande ko pai bozwami merci na mabota na bino na banzi na sepelaka mingi ndenge pe bobenga kanga ndenge bokomaka na sepelaka na mituno na bino soki omoni ke likambo kotuna ezali tunanga tango nyonso kobenga na koyanola yo pamba te eza mosala na ngai il faut na répondre na baquestion na bino bandeko lelo toza kolobela makambo kozanga mabota toza kolobela makambo bafaiblesse sexuelle toza kolobela boye toza kolobela boye mais eza na likambo moko bandeko mingi totyaka kate eza likambo ya infection eza maladi ya mabe infection ezali maladi oyo ezali kosala ye te mingi bakokoso ekotaka na kata nzoto na biso infection nde toza komemela biso bakokoso na nzoto na biso bandeko na ngai esika ozali yo moto ozali kolanda ngai ndeko mwasi kowumela mingi na bainfection na nzoto ezalaka mabe infection ebebisaka nano matrice ya mwasi infection bebisaka matrice ya mwasi infection bebisaka batrompe mpe boyoka bandeko sosoa ndeko aza mama wana obie ndeko mwasi aza na infection na trompe donc fo basala opération kowumela bainfection ezali mabe epesaka perturbation na baperiode ya mwasi alors nzoka nde soki bainfection ewumeli mingi na nzoto na yo mwasi ebebisaka mpe babota ekangaka mabota pamba te ntango eperturbe baperiode na yo to mpe ekangi baperiode na yo moye okanga lisusu zemi eza te infection eza maladi mabe nzoka nde mpa bandeko mibali infection soki ewumeli mingi na nzoto ememaka bafaiblesse sexuelle epesaka baéjaculation précoce infection eyaka kobebisa basupermatozoïde okomona motu mapalate komi kobima ye na nzoto bambuma ezobima ye na nzoto mikusalere nyonso na nzoto to mpe na sexe na ye mikusa a tout moment kokwanza talaka totiaki kisi antibiotique ya makasi antibiotique natielaki bino yango oyo ezali mpona bainfection ndeko na ngai oza na infection ata esali mbula mibale esali mbula mitano ezala infection esali mbula zomi ndeko na nga soki omeli kisi oyo infection na yo esili mpona libela ezala ebimisaki mapalate ezali kobima na nzoto ezobimisa bambuma babuto ya mabe ezobima na nzoto soki omeli kisi oyo ya infection ekei libela infection ekangaka mabota epai ya mwasi infection soki ewumeli mingi na nzoto ekangaka mabota ezala epai ya mwasi ezala epai ya ndeko mobali infection ekobebisaka motu nde ntina omoni lelo okobona motu mosusu otie mwasi na ndako mabota ezali te bokomi okanga bandoki na famille batata mwasi bakomi bandoki bapapa kulutu bakomi bandoki papa leki na biso nozalaka ndoki ezali kaba bondoki te ntango yango ndeko na nga ozwa conscience ya nzoto na yo linga nzoto ntango olingi nzoto na yo okotika eloko mabe ekontinue kolia nzoto na yo te nzoto ezali moko basombaka yango na mbongo te ndeko na ngai infection eza maladi mabe infection ezali maladi mabe na kata nzoto ya moto tala kisi totiaki antibiotique totiaki yango yo ezala osali 10 ans 15 ans na infection okobosana yango ekokende libela lokola oyo lisolo ya infection nakolakisa mpe kisi moko
kisi oyo natiaki yango mpo na bapapa nyonso. Papa oza na sonde, papa aza na sonde, papa osubaka na sonde, bazwaki yo na bokono ya prostate. Na butu moko ozosuba 6 fois, 8 fois, 10 fois. Masuba ezobima na matanga, masuba pilipili. Tala kisi totielaki bino yango oyo mpo na bapapa nyonso oyo baza kobela bokono ya prostate, kisi na bino yango oyo. Merci mingi na bayeba oso batiraki attention na bango. Merci na yo moto ndimi vraiment kolanda ngai na bokebi nyonso na nzela ya telefone. Soki mituna kotuna ezali obengi nga na numero ya plus 243 82 54 95 977 82 54 95 977 na koyanura yo to pe obeti 99 lisusu 85 629. Ba numero nyonso mibale eza na WhatsApp. Bandeko ya Luanda na mboka ya Angola bobeti plus 244 927 019 631. Kuna bokozwa Dr Eli Mwanzali. Merci, botika na malamu na mbala ya sima. Liza ninga vandia aebite. Tina ebisaki eto ya aebite ke makambo na oyo lobawa yango. Même papa na biso na ndako aebite. Ah ok, tu t'es décidé tant qu'un homme. Oui, moto ayebi makambo nazo sala azate. Ezaki fallait la solola na yeliza aya osola na bino. Donc na tinda lettre. Mais na lingaki te na sola na ye avant na lingaki na osola na bino pona zaida posa moto ayeba makambo nga na osala. Ngaki yo moko sa busk. Nga mona sala yango moni na ye koluka bino na yeba. Basala rande. Donc bolobi nga na sala lettre. Mokando tima kaka. Na kotinda lettre pa ya Lisa. Tika stos wana otindi ye opisi ya yena. Sosi kato pisi yo makala. Bongo ezaka bongo to kopisa ye baba. Atata nanga ye ko papa. Même $100, même $200 on retient la carte. Na carte enveloppe, c'est bien que koka atata. Ah. Et ça va combien? Suzo qui peut bon équipe. Bon, maman, et ça problème t'es ngai na rocha même $200 même $300 peut permettre oyo komona na tia parce que ubanda pe na mwana ata $10 ata $20 esala ya no tukuyamba yango te moi si na ngaza valeur à $20 merci tata ndomba bazwaka yede ba oh papa mama gamoni te yo ojaja la basi oyo bapesi yo 7000 vandeli mobali to mama toko mama Rika Kokibi akokaka sentiment te na sentiment mpo oza kokalkile kisasa makambo kongo mboka ya bakalikile Musador Koyi fit papa maswako